que tous la confusion est belée et belée dans mitul. La Bible nous dit ceci dans le livre de Genèse, dans chapitre 1 et puis verset 27. Dieu créa l'homme à son image. Il créa à l'image de Dieu, il créa l'homme et la femme. Dieu créa l'homme à son image. Il créa à l'image de Dieu, il créa l'homme à son image. C'est au Matthieu, moi, Mouken à 26, il a dit ceci. Puis Dieu dit, c'est Dieu qui a dit, ce n'est pas qui que ce soit, il a dit, faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Donc toi, comme tu es là, ne connais pas image yanzambe na sena mokili. Tu n'es pas n'importe qui. Dieu t'a créé par donc, comment? Donc, osa créer une image naïe. Tu n'es pas n'importe qui. Tu es l'image du Dieu très haut. Ah, beta tout le place aux alliés, là que naza image yanzambe na sa mokili. Moto afinga ko du kosi, afinga ko nite. Osa l'image de l'Éternel. Tu n'es pas n'importe qui. Asalio na elilingi naïe. La Bible nous dit, faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Osa image ya Nzambe et puis osa ressemblance ya Nzambe na se na mokili. Atinda ote na sa mokili pona diable ya koniata ote. Atinda na sa mokili pona o dominer, pona o régner, pona o konza. Parce que Nzambe akonzaka. Nzambe aza n'importe qui te. Donc yo pe ndenge oza wana na se na moi Nzambe atinda po konza pona o régner. Alors le diable n'a pas les droits. Il y a quoi kokota na vie na yo, aya kovanda, aya kosala de n'importe quoi, soki yo moko mutu ofungoli les portes te, opesi opportunité te. Ah, diable ndenge aza na bangaka yo. Ayebi koza mutu moko, ayebi koza n'importe qui te, oza Nzambe na kata mokili. Alors abangaka Nzambe do abangaka na yo oyo oza image na ya comment ya Nzambe. Alors pour na ya kokota na vie na a détruire yo moko ndefo opese permission. Ayaka na parole, ayaka na maloba moko ya do ndenge azoloba na yo yo soki otikeli litoyi na yo pono yoka ye bien aimé. Des places diable yaka koti pa vandi angazabi parce que yo moko do fungole de porte. Mais soki yo fungole li diable porte te bien aimé za passe pour le diable côté na vie na yo asakaje yo za passe. Bato ebele bango moko nde bazwa vie na bango bapesa yango ba diable. Bato ebele bango moko nde bazwa bafungola baporte diable bakota pa sakaja na kati ya vie na bango parce que batikelaki diable litoyi na bango. Or soko tikeli litoyi ya kolemba yo ti okolemba okoyi na kati ya piège na ya sepeli parce que eloko ye oyo ye aza nango besoin que yo moko otikeli kaka espace soko otikeli kaka espace ya koti au bien aimé aosala vite fait parce que ayebi ke tant na ye na se na moi eza mokuse mpe ayebi ke soki ose réconcilie na Nzambe oza so na place te donc il faut abeta dadadada pour ke adétruire yo vraiment mais ekotisa motu moko kotikela diable porte ouverte te na vie na yo kotikela diable litoyi na yo te ayaka kotente biso na makambo ebele ndenge ayaki epa eve bien aimé quand na livre ya Genèse soki oke na chapitre 3 premier verset il a dit ceci le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme répondit au serpent, nous mangeons du fruit des arbres du jardin, mais quand au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez point et vous n'y toucherez point de peur que vous ne mouriez. Alors le serpent dit, que la femme dit, le serpent dit, la femme dit, le serpent. Donc, ayaka na parole, ayaka ko négocier na yo. Ye moko aza na makoki te ya kokota na vie na yo soki yo opesi ye autorisation te. Ayaka ko négocier. Parce que ayebi ke yo oza mokonzi na ye. Ayebi ke yo oza n'importe qui te. Donc aza na droit akota na vie na yo ka boya sakaje jamais. Yo akoya ko négocier na yo mpona asala nini makambo Nzambe apekisa ye siko akoya kotalisa ngo neti eza bien. Bible elobi tout m'est permis mais tout n'est pas utile bien aimé.
kotalisa yo abi yayaka ndenge monde yango ezokende boye yo mpenza olingi nango kaka ozala nano kaka moto ya babible bien monde eza kitoko omeka na boîte de nuit ezalaka bien oke mpe ona ota vie ezalaka kuna yo mpe ayaka toujours na maloba moko aflateri to azotalisa baréalité mpe poteli bolobi akozala mpe na raison bien aimé tie baza ruseur akokoya nano asalisi yo nano erreur obali nano te obimi na un homme marié ozwi mina ye liso diable yango so aye déjà asalisi yo déjà erreur akoti lisusu mpona ayebiso lobi yo me ozotala no teke obota na un homme marié esimba te akotika yo osundolo okeloka osala avortement mo se osala avortement lokoza na ya un mois eyeba nango te donc azotindo na mabe azopuso na mabe mpona adétruire vie na yo donc azoya na aza kodialogue na donc azotindi kote na force te azoya na pope te mpona yo soki ofungolika nzai ya koti la yo okoyokela ye oke kosala avortement okufi na kati ya lisomo mpo bomi ozomona kola diable soki okufi te ozwi chance elisali mpe malamu la okoluka osambela otombola maboko likolo nzambe ye lisusu diable yango akoya na yo mpe yo moto mpenza otosala avortement obomaki yango nzambe yango ozoyebe te olingi mpenza oloba mpe nzambe balisanga botisanga yo moto oboma na yo bien-aimé otombolaki maboko boye yango mo ekomi kaka okita akotisi culpabilité mpona alongoloka na présence nzambe mpona alongolokaka c'est ça son rôle ayaka toujours mpona kotate biso na liloba ayaka na arme mosusu te arme ene ezaka parole ebiso mpe notre arme c'est la parole ye wana ayaki kotante yesu moto nzambe yesu diable ayaki soki abangaki yesu te boum akobe plus fort yo ayeba yesu atante lobi il est écrit yesu bazongisele il est aussi écrit bien aimé lia liloba nzambe parce que yango wana nde vi na biso zala moto na mabondeli mpona olonga monguna aza mabe azoluka détruire yo azoluka mpenza alingi so na sambokeli nde toya boye na sambokeli toza na mission oyo nzambe atindela so to akokokisa mai diable alingaka te tokokisa mission wana akoluka sala nyonso mpona aempêche yo oatteindre objectif na yo te oyo nzambe atindela yo na sambokeli c'est ça son rôle alors mpona adétour yango il faut yela oyo na bamaloba moko ya gentillesse atalisa yo tout ça ozomona te koto age yango epusani okomi na 35 ans tisikona na bali te tala moningano na bali yo otikali kaka yo moko epuis na 35 ans na ozokende kala mingi te ménopause mpe ekomana mpe kokoma 20 yo bobango lobi oke kozwa mobali oyo okanaki te parce que ozoka maloba wana na presse wana otuni même pas volonté nzambe omikendeleli bien aimé okoma suna ndako libala okomi kolela oke kofungola makolo epa moto oyo aza peut-être na sida oyebaki te parce que ozoloba kaki age epusani nazwa ata mwana nabota ata okende lere azotindi kwana azoprépare lo mpe mobali moko aza da na sida lere yo olobi bolokwa libala ezoya nango te nabota ata na précipitation na oza na sans contrôle oke kokutana mobali moko ye moko diable aboyiselo mpe na motu lere oya bosangani boye ozwi mpe nzemba yango te mais ozwi sida mpo azalaki na besoka adétruire yo parce que yo monde ofungolelaki litoi na yo oyokaki otiki ye mpe ozongisela ata réponse te bien aimé eza liloba contre liloba biso arme na biso toza nango c'est la parole de l'éternel liloba contre liloba oyeli nga boye nga mpe nazongiselo boye oyeli nga boye nga mpe nazongiselo boye nzambe akokima bien aimé tokanga matoi na biso tofungolela monguna matoi na biso te ayebi koloba ayebi koconvaincre mais biso mpe na yesu tokoyebi bien aimé moto akoki kosunga nga na yo eza Saint-Esprit bible elobi le Saint-Esprit c'est notre gage aza garanti na biso na se na mongo ye nde moto azwaka makambo epa tata ayeli biso biso fi na biso eza kodépendre na lola la bible nous dit yesu kristo azolakisa bayekoli comment prier alobi yoka
Beaucoup ressemble à notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite dans les cieux, soit faite sur la terre comme dans les cieux. Et ça, na se lokola ndenge esalamaka na likolo. Donc biso vi na biso eza ya sete, vi na biso eza ya lola. Donc biso vi na biso eza kodépendre na sete, eza kodépendre na lola, na ainsi dit l'Éternel. Alors biso nde faut tozalaka mingi na écoute ya Saint-Esprit. Kotuna Saint-Esprit sikoyo na mini choki na batemps oyo eza nini. Saint-Esprit toyebi yabi na batemps oyo eza temps moko ya bajeune et prière makasi soit ya adoration, soit ya évangélisation, soit ya boye. Saint-Esprit aza na ba nouveauté ya lola. Surtout quand même la Saint-Esprit bien aimé. Tokozala toujours na page na makambo ezoleka na lola. Biso toza batu te to s'intéresse na makambo ezoleka na se. Te biso ya biso eza lola. Hey, oya si aza ya monguna na batu na ye. Na au mode, yo eza na mode. Tout me permet mais tout n'est pas utile. Mikolo et comme soki okolata soki pantalon etiki fesse surtout libanda yo bi eza mode te yo eza mode na eza wana te. Yo ka Saint-Esprit la nata o soki eza mode na biso eza nini. Eza nini faut que tosala siko ndenge nini. Tozalaka na écoute Saint-Esprit akopambola biso. Tokangama na nzambe bien aimé totikela monguna litoyi na biso te. Tika nzambe apambola yo bien aimé. Nzambe amona yo. Nzambe asunga biso en fait que tokwea na reza diable te. Il est tellement malin. Yango na Yesu azobondela alobi papa. Natiki bango na se na mokili. Mais baza ba oyo ya mokili te. Je t'en supplie papa. Protégez-les du malin. Kotika bango te bakwea na piège ya diable. Protégez bango. Tika ete nzambe abomba biso na makila na ye bien aimé. En fait que batoyi na biso ekangama na ngongo nyonso to ya diable. Mais efungwama na écoute Saint-Esprit. L'air ozobondela lelo loba Saint-Esprit fungola matoyi na ngai. Nazala mwasi ya koyoka yo, mobali ya koyoka yo. En fait nakwesa matin na reza diable. Nayebi que Saint-Esprit est là. Aosunga yo.